Olandaki revelation ya monene uta na Yahweh através monsa colina ye na ndenge contact ya liboso Yahweh asalaki na moto através Moïse e na kati na masoro na bango ezali Yahweh yemei abiangaki Moshe mbe po na sosola malamu alamu a Itália sangue bombona, tá até aqui visto na França bombona é nadie, na Lingala, na Kikongo, todos ali água, portanto, Yahweh, pe combo e bimi água Yahweh, lobi todos so sola que mingi Pedro se pela aqui com a portada e com bom sucesso e salite. Só que moçada e moçada, mas sua diz a Yahweh Zambé. Só que é salida com bom sucesso. Oia, a eternidade, Yahweh te, Yahweh te, moçada, o ano de Yahweh socorro. Awa, liberta oio, de bambu, liberta e liboso. Ndenge mosaku la te ya biso lobi awa bayambaki liloba na Yahweh bayokaki po la première fois kombo na ye bango mpe libota wana obibisa babibisi bango na Egypto bakobi na kati na lisobe na Horebe bakoti na kondimana na alliance bakobi Libota na Yahweh, Yahweh Nzambe na bango, bango libota na Nome do Eterno Deus.